Ndeko na biso Ferre Gola, vieux na biso Blaise Bula biki ayebaki ete na Wenge. Est-ce que soki vieux ayebaki na Wenge, akoleka na télé aboya ye na loyenge? Je ne pense pas. Peut-être, bonne Wenge ezalaki na ba chef. Ba Ferre Gola bayaki, ba vieux na biso ba Kaluji bayaki, ba Emelia mais ba chef ya Wenge bazalaki. Bango tia ta mosusu ndenge esika batia no ba KPT. Ayaka na pesi makambo na longo aleki. Ya kolanda te que no petit moko te mouvement non. Ferre Gola bon chanteur. Tovivre biso tout. Na oyo atongi palo, na oyo afuta na bikoko, na oyo afuta ndako etangaka mwai, moto aoleka moto ati. Na vie koganye moto ya rate ya obodo omini. Boloba te ke vie ke non aza mobola soki ndenge nini non. Yo soki obeti tolo yo. Est-ce que yo ovide ba place ya bato tout? Biso toyebi ke vie na biso Blaise Bula na palais na ye, arola carrosse, vie soki omoni boye vie abendaka kizola, abetaka stemai bien et c'est un monsieur. Et quand il parle, donc il s'exprime très bien, il martèle bien ces mots-là. Vous comprenez? Donc, c'est un ingénieur. Tout à fait, et on a dit que nous avons rivalité en nous. Hein? Soki Blaise Bula alobi ke no ye atikala koyeba Ferre te, ça n'engage Blaise Bula. Eza te ke no soki Blaise Bula ayebi Ferre te bino boyika momo brr non. Donc là tozala banoko to bambila po moto akobangisa moto ati. Donc et puis moto oyo agagnaka aza te boomene. Donc oya tobangisa moto grimace aza te. Donc soki vieux na biso alobaki bongo mpo na nga na éducation. Donc il engage vieux po akokoya petit na ye kaka na loyenge te. Voilà, nous sommes Congo Source TV et bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous suivez. Vous captez mon émission, Niboula Bastar, c'est bel et bien mon votre humble chroniqueur au nom des aigles de la presse. Mbanga Likola, Mbanga Bilobaloba.com, sénateur, il y a polémique, ministre à rankine, diacre dans émission classique parce que ici na YouTube classique, totikela bato ebele ebele parce que tala kaka sénateur ya polémique oleka ndenge nini osuka ndenge nini. En tout cas, vous êtes partout dans le monde, dans nos chers internautes, ba fidèles abonnés plutôt. Bozolanda biso à ces moments, bodisposaka batemps na bino pamba te parce que soki aigle de la presse apparaître sous lelo devant vos postes téléviseurs, ezalaka déjà ça ici parce que boyebi ke nga nayaka toujours na makambo ya bien, nayaka na baémission ya bien, nayaka na baactualité ya bien, nayaka na bainformation moko ya kitoko. Sans plus tarder, je remercie d'abord les bons dieux pour notre souffle de vie à travers l'homme de Dieu, prophète Konde Polo Dominique Liloba, et pourquoi pas aussi à mon patron Jires Mboni, Yenabinga Kayen Zeta Mbongo Babi, il n'y a pas roi sans reine. Et donc l'homme selon le cœur de Maman Karine Mboni, mère doublée depuis États-Unis d'Amérique, précisément à Dallas. Et pourquoi pas aussi dans l'artiste et musicien rappeur, sinon 9 D 7 8, les grands rappeurs na kati Angleterre, les seuls artistes et musiciens rappeurs sans rapper, nga aigle de la presse, natika la idi balora ba jeune à Bombay, ba bino consommer toujours njili bokende na compte YouTube na ye. Bokende ko s'abonner, bolanda na mwana mboka beti musique ya bien, sans plus tarder na manager na ye Nina Kabesa, mère nationale na kati ya London. Et pourquoi pas aussi na porte-parole na ye Regina Molobele, pourquoi pas aussi na boutique ba pesi biso espace Dance boutique London, babi awa bilamba bien, bambatia bien, babi babi mix. Eza na ba chéri na mibali, donc obeta mena makambo biloko euti direct direct London, so oyi na baloyenge okutani na champion lourd akosoka yo. Akosoko na ndenge oyo osakala te. Merci beaucoup na ndenge opesi biso espace. Et pourquoi pas aussi à ma maman Mylène Tela depuis Paris, et à toi aussi Soleil Katende mwasi kitoko balobi babi maman na Glore Jean-Marc, pourquoi pas aussi na Donnel na mwana biso suka Jaden, ba wana ba ba parisien solo solo. Sans plus tarder, je pense que Roméo Bilili, derrière Bilili, pandi déjà pour Babio. Ici, c'est la qualité. Tout ce qui est bon, on a la quantité, va fumer ça. Matama, le cola, Bokechu, Yonde, on ça, maintenant. Et l'on y a bien, bien. Je suis passé dans mon plateau, je suis avec un artiste et musicien. Bon, Babi, artiste, oyo osala makambo. Oyo azo confirmer moko ya ba généraux, to moko ya ba descendants ya ba généraux na Kitambo, oyo azolongola bana Kitambo, Sony. Azo beta, azo cartonner. Yango nayeli bino ye awa, to nayebi toyiba yeba na ye ne awa na chaîne na biso Congo Source TV, po boyoka ye ye moko. Bokende mpe bokende kotala ye na baplateforme nyonso, bomona bachants na ye ezaza wana. Tokoyoka mpe moko ya bachants na oyemba ngo na plateau, akodécortiquer. Na kotanga nkombo ne mpenza te, mais yoyebi kaka nde ezala na Congo Source TV, Libula Bastar. Émission na biso esengaka fo yo moko nano pesa identité na mpona baye oyo baolanda yo, bayeba yo bien bien. Sans plus tarder, bonjour l'artiste. Yo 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 yo, iri ala chuga biga na kombo kidi binge eh ale kombo na poshi dikena poshe do tutana eh do tutani na simbo eh usimba i do simbani na simbi yo ngai eh usimba. Merci beaucoup, Aigle de la presse, on est ensemble. Vraiment. Moi, c'est Bron Machuda Souvé, 5 étoiles. Kakatanaku, Kasilaku, Kalumanisaku, Kalunzulukaku, Kalubebaku. C'est moi l'artiste chanteur animateur. Général, il y a ba animateur, ba chanteur na oyo bango lelo na Congo. Kitambo lobaki bien, mais na kinga sikoyo na ye na ye na mobimba. Na Congo. Congo na Afrique. Pour nazoya donc flèche. Babi Kinton baza. Babi Clinton, Babi Clinton. Tokoboya baoyo déjà bapesaki ta na bango. Soki toboyi bango, eza mwa ignorance ya éducation na nga. Nakoloba na ntake mbila oyo namonaka motu te liboso na nga, mais na éducation neti Bill déjà atika baempreinte na ye. Asalaki ta na ye. Siko Machuda, Selo Scram basali bata na bango. Siko Machuda aye na mopepe oyo ezolongola so na fuli osote, donc okabin so te omati na tololongwe mpo mabe bino eza. Mabe mpenza ezali. Mabe eza. Namoni déjà émission ekende shosho, mais sans plus tarder, lokola émission ezosengaka mingi mingi, toyebana mpena source, po talaka kombo ya chaîne. Source mama na kombo. Artiste na biso, toyambi yo lelo na plateau. Bato oyo baolanda biso sikoyo na chaîne na biso Congo Source TV baza besoin bayeba artiste na biso awuti wapi, abandi na orchestre nini, asali combien d'années na monde musical, mpe azo évolue sikoyo ndenge nini. Merci beaucoup, Aigle de la presse. Na éducation, na savoir na nga. Donc avant na banda vraiment kopasola nswaka, napesi nano mbote na baye bazolanda biso partout dans le monde. Quand on apesi bambote na nga, bonjour par rapport à temps, bonsoir oyo aza na batable ba super ba bon appétit na bino quoi. Ah, le boss de la chaîne. Jires Mboni. Eh, Jires Mboni, le seul qui nous reste. Papa Jires Mboni, oyo soda na yo, moko ya bagénéraux oyo akopesa makambo na chaîne oyo. Merci mon boss mpona temps oyo opesi biso matosi ya kitoko boye tosala baémission. Et puis napesi merci na place bayambi nga, eh, donc Dance Boutique, donc bayambi nga de London awa, Londres na Londres, ezokotisa sur la Londres ekoti yo. Donc merci na accueil. En tout cas, moi je réponds au nom de Brand Machuda Souve, l'artiste chanteur animateur. Na évolué na groupe PPU ya père na ngai, papa chéri JB Mpiana. Ah bon? Donc toyaka na mopepe ya Bercy, narataka cope wana to na raté te, ezalaki mama na guerre, affrontement kaka Bercy ezobetama awa. Soki efeki korépéter, baPPU bakende kobima neti bana sika oyo ebaki na mopepe ya sika na Wenge BCBG ya père na biso, le seul qui nous reste, papa chéri, puissance. Donc yango moni ngai nabetela yango tolo mpo naleka na mama na mouvement, nafrontaka PPU, naoloba yango, naobeta cp, nayaka mpena mobimba, mais oyebika ndenge ezalaka, makambo ya destin. Pipi kuna oyaki etake animateur to chanteur? Bon, ata wana ntango nayaki, omoni soki place mo neti mouvement monene, okoki komipesa de la place te. Lokola aza na double casquette, nayaki prêt, nakomeka côté animation, nakomeka mpe côté ya chant, mpo bamouvement eza compliqué. Yo koyanga kaka chanteur, bafini yo bape yo côté animation. Toye bachanteur ebele bana bawenge, baka bachanteur, bakomisa ba animation, mais so bakoma so bakoma chanteur. Donc nayaka kaka artiste. Lokola nayebi nga na talent, naye nga affronter makambo, mais ezalaka mama na guerre. Donc l'essentiel, na chrétiaka mouvement wana, naleki nakotaka te mposo batanga, nazongaki ntango batimbe na palais, bamoni nga na mamba bawenge miziki mpe mpo naka mpe mwa dimi bata wana. Tozonga bapalais, nazonga so banchik ba INPP ntina na vide mama na nga tout alekola art eza na minute oyo. Machuda Souve, disque mouvement du corps déjà sur terrain. Vraiment, kani alobaki na début, aza moko ya baartiste musicien oyo aoningisa déjà, naloba, communauté na biso ya Congo na surtout mpe na Afrique. A déjà bato baoconsommer baza po dernièrement utaki kobeta concert na ye to playback ne na Braza. Sikoyo aza na biso awa, donc bocomprendre, Aigle ayambaka mpena nde bato, nde bato nde Machuda. Tomekana obetaka parcours wana moke, après. Tomeka no koaffronter baactualité moko eleka mpe na YouTube. Et puis toavance lisusu, tosali so promo ya makambo ndenge ekende. Ntango ye na BCBG, bien sûr okokende so mbongo, mais est ce que baparent to na age ozalaki nango, papa chéri, nde nde ondima bajeune ya bajeune ya baage nango bakota? Oui, bien sûr, tozalaki deya bajeune, puisque ntango nakoki nakutaka, paix à son âme, ndeko na biso cellulaire atika biso, nakutaka petit frère ya Bill Kilimanjaro azalaka déjà. Tozalaki nano bajeune. Art ezala nga, art nazalaka na nzoto oyo bayebi nga, art nayaka nango, nga azala na art nyonso na nzoto na nga. Donc art na bima nango na libuma mare. Donc nayaka na nteke yaka na revatement, azalaki fan na Wenge et puis nazalaka sikoyo fan na papa chéri. To nalinga Wenge bango tu, mais sikoyo ntango BCBG ke, donc nga babenganga na nsuve so totamboli kitambo, bandal, bakave, bangoto, koti balimete, bamontikile, babenganga na nsuve mpo nalingaka na bilamba nabetaka babiloko ya bacouleur deya bata wana, naobeta rouge, ta mosusu na vert citron na orange, bonnet ya mauve, bazobenganga souverain, souverain. Banzele bakokoka te mpo ndokola mike sikoyo, babogar tokola mike sikoyo. Donc towana barace mo boye, nga azobenganga JB mpo nazalaka moto ya bacouleur. Bana mindele baseli réunion, batobeta Bataclan mpona oloba oyo ayebima mawenge acomprendre. Donc souve aza mbila oyo aye na mopepe na ye. Et puis disque na nga naobetela tolo na disque ya miziki ya sika ya nga oyo nakobeta yango na live kaka te, na koprésente yango na mokili. Donc nasali mwa parcours, mais nazalaki mwa kale batango nde bato koloba par rapport à bapère na biso. Nga père biso bana baesika babelge mpena, que je salue, le colonel Sisi, mon papa le colonel Sisi, nayebi ke akotala mpe émission quoi. Donc père na biso atia biso bamal à l'aise moko na mama ndule na mwana olobeya ti batango moma nalinga atika, mais teme eza art ezotoka na nzoto, j'étais obligé ya kocontinue chemin na nga. Vraiment, merci beaucoup ya kocontinue chemin na ye. Je pense que bokolandeke biso, bokolandeke biso. Leve mokuku le nécessaire, mokonzi ya livre sterling na kati ya London, mais nozela kaka yebi ya kozikisa bango bazika. Pourquoi pas aussi na salon Source Divine VIP na kati ya London, bokolanda biso na entreprise ya monene GKM Design na kati ya London. Donc bokolanda biso vraiment, vraiment ba Shagi Robikes Vuvu na kati ya Angola, précisément na Luanda. Donc JP ya bana Luanda, tout na groupe Olga Chanel sexy.com na Olga Chanel bilengi.com, bokolanda biso en ce moment. Tokotokoto nano mwa actualité, puis tozonga moke mpo toyoka mwa bachamp oyo mpe obeti ndambo. Tomoni mpo olobi otangeli biso kombo ya clan Wenge. Donc ça veut dire que tozalaki na BCBG déjà, ozalaki kaka na famille? Bien sûr, wana bavie na biso, bapère. Eloko moko ezoleka awa na YouTube, mpe na biso Blaise Bula wana vie na ngai. Alekaki émission, batuni ye na Wenge 4x4, est ce que oyebaki Ferre Gola? Tomona alobi ne bien parce babi yo okopesa, okoloba, oza libre koloba oyo nyonso oza nango na motema oyo na plateau. Bien sûr. Ye alobi ke non, ayebaki ne Ferre Gola te, atikaki komona Ferre Gola na nini na Wenge 4x4 te. Mais tomoni après yango émission, tomoni bagaulois, bato ya Ferre baleki bagouve le Gaulois na Ramos, Ramos Gaulois, bakomi ntina niveau kofinga na ve bato ya bikosi baza mayele te. Nako répondre. Ouais. Bon, merci beaucoup, Aigle de la presse, par rapport à question. Tout le monde, ba musique oyo biso tozosala na bakongo na bakini. Bon, nayebi te koya na tele koloba kiteti to koboya eza ndenge biso oyo avandi awa la alibanga mbodi nde nomona moto avandi awa, mais il faut qu'il y ait des limites. Du fois tozala mwa baéducation neti nga mpo na ngai ndenge olobi ke non, ndeko na biso Ferre Gola, vie na biso Blaise Bula abiki ayebaki ete na Wenge. Est ce que soki vie ayebaki na Wenge, akoleka na télé aboya ye na loyenge? Je ne pense pas. Peut-être moni Wenge ezalaki na bachef, baFerre Gola bayaki, bavie na biso bakaluji bayaki, baemelia, mais bachef ya Wenge bazalaki bango tia. Ntango mosusu ndenge esika batia bakape te, ayaka napesi makambo na longo, aleki ya kolanda te keno petit moko te mouvement. Non, Ferre Gola bon chanteur, tokoignore Ferre te. Ferre nga nayebi oyo nga nayebi wana olanda Wenge, naokende Wenge, naokende ba MCT wana, naoya na baplace Wenge, namona Ferre Gola wana kwade basela Pentagone, namona ye na bavie. Mais soki Blaise Bula alobi keno ye atikala koyeba Ferre te, ça n'engage Blaise Bula. Eza te keno soki Blaise Bula ayebi Ferre te, bino boyika momo buru. Non, donc là tozala banoko to bambila mpo moto akobangisa moto ati. Donc Et puis mutu oyo agagnaka aza te, boomene. Donc oya tobangisa moto ogrimace aza te. Donc soki vieux na biso alobaki bongo mpo na nga na éducation, donc il engage vieux mpo akoboya petit na ye kaka na loyenge te. Tokoboya Ferre Gola te na bamboka oyo. Nga nayebi valeur ya Ferre Gola, naoloba yango na télé. Na éducation na nga, naza mama na libanga na mutu, naboyaka tule mutu, namonaka moto akogrimace nga te na monde. Naoloba yango na télé, nabangaka Nzambe, mais na respectaka motu oyo esengeli na respecte, mpona na éducation de base na ntiki na ekota na motu oyo. Nakoleka te na télé, natie babimelamela, nakoti bakapata, bamongemba na banda biboyaboya. Non, na suis bien éduqué na balimite. Donc nabandeli boye: soki vieux na biso Blaise Bula, il a dit à la télé que non, à reconnaître Ferre te na Wenge, ça n'engage vieux. Motema na témoin. Soki asala na motema mabe, etali ye. Mais soki neti bandeko ya moto na biso Ferre Gola, chanteur le padre, boye na télé, mamo omo cracher sur vieux wana, namonaki yango vraiment bien ti, malgré nalandaki yango mpenza te. Mais en tant que moto ya mayele mpe artiste mpe combattant, mbila na ya blague te, nalobi oyo esengelaki naloba na point wana. Mais tomoni kaka wana, mpo oyo oza artiste musicien, oza na oreille musique. Bien sûr. Oza na oreille musicale plutôt, oyebi. Toyoki kaka balobi wana, bagouffle gaulois, ke non, vieux na biso Blaise Bula aki chanteur te, parce que Wenge 4 x 4 ebomba bafaux chanteur. Babi aparvenir koloba même Alain Makaba, soliste wana, vieux na biso que je salue en passant, ye kutu talaka soliste ayembaka koleka na Blaise Bula. Yo ozwaki mwa temps ya koyoka ota mosusu. Biso baoyo tozalaki na mwa badistraction, mwa oyoka yango mpenza mpenza yaki te. Bino bozalaki na mwa baavantage. Yo, selon yo, est ce que Blaise Bula ayi koyemba te na ndenge bato Ferre balobi, bakoma ntina niveau ya kominimiser artiste? Bon, merci beaucoup, Aigle. Donc eloko nakoloba place wana, esali nga mamona mposa koseka na esali bien te. Neti Blaise Bula, bokoloba Blaise Bula faux chanteur, naoregretter nango makasi. Bon, oya baguerre kaka musique, barivalité ndule, moi je comprends ça facilement. Tonga to na guerre atoka nani oboya yo neti nga boye na bête sauvage. So to na guerre, non, osepeli so na osepelisa yo, atoleka na million na ofina o. Donc mama ndule, mais na ndenge ya réalité, Congo mobimba toyebi niveau ya chant ya Blaise Bula, ale Makaba yango wana. Saint Valentin epesi vieux na biso makambo, bato bayebi, bayebi Saint Valentin kaka na soki tozongi, toyoki bandokolina, toyoki bachale. Nga nayebi makambo, nga nakoli na Wenge, nga navanda na siège ya Wenge. Nga vieux na ngai Richard Mwamba akotisanga siège ya Wenge moke. Nga na rêve bawenge wana mpona ka moke déjà, mopepe mpona mwana Bandal, naoti Ndali, nayeki Tambo, mare na Bandal, père na Ngembo. Donc nakotaka, naokatisa katisa bo. Donc vieux na so Blaise Bula, to reconnaître ye, c'est un bon chanteur. Soki bandeko babaki bongo, to comprendre eza barivalité ya ndule. Tozala clair na ndenge bien, Blaise Bula, c'est un bon chanteur. Na beti ete na martelé, c'est un peu ça. Vraiment, c'est un peu ça, c'est un bon chanteur wana. Kutu ya kodiscuter te, parce que eza mpe na moko baartiste musicien mosusu oyo baleka pa Blaise Bula, bakena pondération 8. Toyebi, toyebi vieux wana ndenge ayembaka. Tuka ntango toyaka kolobelaka baartiste to mpe koloba na TV, faut ozalaka bafaçon nini ya koyebela, parce que toyoki babio Blaise Bula azalaka na mbongo te. Le seul donc musicien pauvre, c'est Blaise Bula. Bayebi ye te na mambo ya ingénieur, amibengaka ingénieur, tout ça. Bon, Aigle, na kati oyo te, place wana deja oloba, amoni babi ozoloba avant nakoma wana na kobanda boye nde tovivre biso tout na oyo atongi palo, na oyo afuta na bikoko, na oyo afuta ndako etangaka mwai, moto aoleka moto ati na vie koganye moto yaka te. Omene oloba teke vieux ke non, aza mobola soki ndenge nini. Non, yo soki obeti tolo yo, est ce que yo ovide baplace ya bato tu? Biso toyebi ke vieux na biso Blaise Bula na pale na ye arola carrosse. Vieux soki omoni be vieux abendaka kizola, abetaka stemai bien, et c'est un monsieur. Et quand il parle, donc il s'exprime très bien, il martèle bien ces mots là, ozo comprendre. Donc bokoloba te ke boleka bona lobaloba. C'est un ingénieur tout à fait, oyo bato nyonso bayebi, bayebi yango. Na biki nyonso barivalité ya ndule ezaka kopesa basentiment na bamédia oyo nazoloba, na oloba ngo naotala caméra, eza rivalité ya ndule. Vieux na biso Blaise Bula, moto akoignore vieux aza te na clan Wenge. Bamaster na ye, bavieux na biso te, bayebi makambo abiki. Soki oyo omona makambo na yo, naokotela motu te, nazoloba oyo nga nayebi en tant que mbila, en tant que pe artiste ya mboka. Po biso toafrontaka bawenge, nga nafanda na siège awe, naoloba yango na télé. Vie na nga Richard Mama moto akotisaka na siège ya Wenge Massa, vie na biso de la forêt bazalaki boye na libaboma. Donc nga naza mwana Wenge, naobeta tolo, naoloba yango. Donc vie na biso Blaise Bula aza mama na moto ya mayele, un ingénieur bien instruit. Tozala mwa balimite de fois, tolekisa bakitesi na batv te, biboyaboya te te. Nga naza mama na mobondo ya boyi kakosa na boyer mada suka na boyer nde naoloba na tele a pourtant kajwa boya molai abeti bambodi, nabeti makenzi. Donc soki oye okoyela yo mobimba naa nanu soda naa na animation na champ nazali. Donc naza mobimba, naobeta tolo. Donc nalingaka te koboya biboyaboya. Soki moto asali eloko ya bien, obezala na guerre, zala na balimite. Toprésentaka baéducation na batélé non Kiteci, c'est bien bon, na ndule, biboya, c'est bien bon, mais il faut qu'il y ait un peu de limite. Hein, mes chers les artistes, tous un peu dans la limite, tous les qui savent boya boyati. Blaise Boula, kitoko wana vie na biso to ignorer vete et puis to tia ba pona ba vie ba tuti. Muto aleki muto na mokili ati. Na vie muto aganyaka te, ezala komene. Yo kosomba ketch, yo kosomba ketch, lobi na bimelo na nini, lobi na bimelo, lobi na bimelo na hélicoptère. Donc vie eza compliqué. Donc moto aleki moto ate, ozomene oleki moto na eloko te. Nazoloba na oyo ndeko to azolanda nga. Soki okanisi oleki bato, oleki bato te. Eza ya yo ete ozomene bato. Yo okanisi obeti bord ya 2 niveau, bakoniso eloko ya 5 niveau. Yo okanisi 5 niveau, bakoniato eloko ya 10 niveau. Donc vie eza compliqué, bandeko. Donc vie Blaise Bula, botyaka bapo na vie ya bato te. Vie Blaise Bula azofifa na ye normal, aza na pale na ye, aza na groupe na ye. Daya namoni kutu bandeko lomona vie aza na ndule mokala to te basineno. Donc c'est un peu ça. Vraiment, merci beaucoup. Tokoko bokolanda biso en ce moment, masa nanga David Bukasa bokolanda biso, ba Gradi Manza, ba Gradi Manza, ba Manza Masumu, Mati Manza Masumu, la femme selon les cœurs de Francis Daboussou, bakolanda biso na bébé na biso Benny Grace, bokolanda biso à ce moment, ba bato lokola ba ba, ba Vesama Lukoki, Kayu na Kayu bokolanda biso, ba Vebili Mondo na kati ya London bokolanda biso, bala Cléopâtre mwasi kitoko na kati ya London, Ornella Pimbo mokonzi mpe ya livre sterling, ye apesaka ba 400 livre sterling, ba 1000 livre sterling. Tokozeleke zeleke kaka mpo tala kaka kala ta yebisenga déjà aigle okoma kokonda, fo ozongela teinture na santé. Tokoma kokwea na chute ya émission na biso. Je pense que bamaître Lungu mpa olanda biso nde tobanda émission sino mpe tokenda na suka. Avant tokwea na chute, ntango oyambi sango ya le roi de la forêt, Zénith eza nini esalaki yo? Bon, en tout cas tozala vraiment clair na motema bomoto. Sango ya annulation ya Zénith ya vieux na biso de la forêt wana, bavieux na ngai ya Wenge nakokaki mana. Je me souviens, nakendaka na siège ya Wenge, nakoti boye, naozela vieux Richard, natemi na coin na kati ya siège, vieux de la forêt akokota. Namona vieux naoka somo likambo na oloba ngo, nabosana yango te. Naglisa na kweya présence ya vieux wana kaka boye. Donc bavieux moko ba bavieux oyo nga natambolaka na, donc naa na baidéologie na bango. Donc esalaki nga bamasa na ngai ya mikili, manager na ngai Vali Lukusa Delix, eh? Vali Lukusa Delix, mobala tembe muluma mwimpa, abenga nga, alela. Vieux na nga Rodriguez na Londres abenga ngai suve, tala makambo eleka awa. Mami na mami Kaimbe na Paris banyonga masa na ngai Kif Kimfuta, eh? Né et grandi dans la bourgeoisie, Kif Kimfuta babenga nga, obiki concert eza annulé. Nalela, nandimi te. Oyo batiango le 25 boye na boye, nalela, nandima te, mpo ngai nayebi vieux na biso de la forêt arataka biloko wana te. De la jungle alingaka apesa kindoki makambo, elingaki epesama na Zénith wana, mpo vieux abeta double, abeta su moko, abeta ba 4, elinga na 5e. Ye vieux wana bien na ye, nasepelaka na vieux wana. C'est quoi? C'est un bosseur, vieux na biso. Alingaka apesa makambo na regretter mpo torater événement oyo elingaki ebakisa un plus na culture congolaise. Nazoloba ngo na télé, torater événement oyo elingaki ebakisa un plus na culture congolaise. Eloko vieux de la forêt nga apesa na Zénith, mais nazo regretter et puis nazomona ngo clair te. Et puis bacombattant, bolekisa mayele te, toza bandeko na bino. Nga mpe nazo rêver Zénith wana. Nga ndenge nazala rêver Zénith, ngai nakoaffronter Zénith wana. Nga Matuda Suve, botala nga bien, ngai nakoaffronter Zénith wana. Bosala boye te koyaya, eza nini? Nayebi te, nayebi te place wana. Mpe na biso koloba nini? Voilà. On a rêvé de Zénith. Merci beaucoup. Akoreve Zenith, mama senga nde motema ya leve gusto na kati ya London, bokolanda biso basese spécial barbecue na kati ya Birmingham na London, na Angleterre plutôt, bokolanda biso. Héritier Chapata na kati ya France, mokonzi ya héros, tokozela zela zela zela. Donc tomokoma na suka émission na biso, tozwa mwa deux chants moko boye, mwa deux chants ya kosangisa oyo betaki mpo tozwa daye mwa elengi yango. Après opesa biso bandenge nini bato so baza, soit bato po bato balandaka chaîne na biso eza kaka partout dans le monde, tona partout dans le monde, na poto, même na Afrique, même na Congo mpe bakolanda biso na batelefone mosusu, babranche TV, bakolanda. So balingi baya bakonsome miziki na yo, bazwa na siège nini? Merci beaucoup. Na minute oyo nakoloba na bino, naza na disque na ngai. Ngai aza nakomaka loyembo nga moko, Dieu m'a fait grâce, nakomaka, nayembaka, namekaka mpe kobwaka. Naleki bato te, me napesaka makambo na oyo nayebi, motu mpo abangisaka ngai aza te. Donc nabeti disque na ngai na minute avec 10 titres. Titre na nkombo ya album na ngai ezali Mouvement du corps. Mouvement du corps eza titre, mais nayebisa nanu 5 titres comme premier volume. Boyebi ke baproduction taki mbila, état d'esprit solide, donc plus que solide. Nakolâche prise te, nakobwaka mpe bagants te ti na 11e round. Naza kaka boye mpo nakobimisa olo hyper kit penché na suka bamoko olali. Donc naka kaka boye, nakobwaka bagants te. Yango moi nazobunda nga moko, nazosala eloko mwa moke nano. Makambo eleka na Kini, phénomène bombe no Kini na minute oyo, moto aotambola me amoi aza na mbeto, moto aotambola. Donc ye azomona na mama na musu, donc dodo na mama na dodo. Donc tozo comprendre te. Yango nasalaki eloko moko eyaki en tant que artiste mpona bakwiti. Bakwiti eleki epe eza kaka babombe te. Bakwiti mosusu basala bamélange moko, otali whisky ekomi mauve, whisky ekomi grise. Donc o whisky nini? Mo eloko mwa moke kaka mpona bamasa na biso ya bakwiti en tant que artiste. Bana bamesana bakwiti, bamesana badringue ye, ye bakwiti ye, bamesana badringue, bamesana bakuri ndingindi ndingidi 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 ndingidi. Bamesana bakwiti, bamesana badringue ye, ye bakwiti ye, bamesana bakwiti ye, bamona bakende bameli basubula atolo ye na babombe babofore ye, ye basibofore, ye basibofore e, bamesana bakudu ndingini, bamesana badringue ye, ye bakwiti ye, bamesana bakwi, bamona babombe bameli ezolalisa bombe, ezolalisa e ya kotelema, bamona bagende bameli na basubwa yoyo e zwana babombe ye, bamesana bakwiti yoyo. Donc eloko wana eza. Namoni eloko moko ebimi wana, le boss Manu Masisa na kati ya France na Kaju Lusamba, et pourquoi pas aussi à tonton Guigui Stone, mopao mokonzi na kati ya Paris, tonton Pati Masumu, hein, tonton Pati Masumu, donc tonton Pati plutôt de Mbaki, donc fumu ya bilele, tonton Georgie Mbaki na kati ya Paris, bokolanda. Naobi eloko moko soki ba Ba 6. Si bofort. Bamona bakende bameli babofore ye, basibofore ye, basibofore e. Eveline Mulanga. Wana bêtise te. Yoka nano, Eveline Mulanga ayi makambo. Eveline Mulanga, bonne humeur. Eveline Mulanga mokaji mwimpa wa mbijadine katoko bianza. Bamona bakende bameli ebasupu na tolo yeye, bamona. Donc nayembi babofor 6 na tie boye. Nayebi biere mo eza na kini ya Beaufort. Nayebi ba Beaufort 6, yeba 6 Beaufort, 6 Beaufort. Bon, c'est un peu ça. Voilà, donc comme na suka émission na biso, les patrons Gary Iweli na kati ya États-Unis d'Amérique, les patrons des patrons, les seuls américains oyo asolaka kitoko makasi. Et pourquoi pas aussi la star, l'artiste comédienne Steni, Steni Kapinga, Steni Kapinga, mwasi kitoko. Et pourquoi pas aussi, bo excusez nga na olongola artiste, botala kaka atoza na Kini, Kini pena, donc Kini kese, Kini chaleur na chaleur, chaleur. Donc bo comprendre kaka. Donc yaka ambiance ya émission te. Vraiment, donc bah, merci beaucoup lisusu na Artiste Arnold Coupir, petit frère propre, il y avait Charlie Nungi, ville de pourquoi pas aussi à Plus Mabidi, l'artiste comédienne et comédien plutôt, artiste et aussi comédien Balox, Patrick Balox, et pourquoi pas aussi à Papa Chalambi, Boko Landabiso, à ce moment. Mot de la fin et puis numéro téléphone. Bon, mot de la fin, malgré na yembeli wana wulu wala te. Yenga yina pona yo nkalanga yo yo. Yenga yina ndenga ya mwana ya ndako yo kitoko na yo mama ya luta yo ndelo. Yewa le frena yo lokola hamburger. Eh, ya hamburger. Yeah. Kaka yo ngayika ina ndenga ya mwana ya ndako yo kitoko na yo ya luta yo ndelo. Donc makambo ezali aigle kiba nazoyebisa bino napetiaki champ wana na champ na mwa kasire batravail yango mozomona mwa mais makambo eza. Donc bref, en tout cas merci. Napesa nano bambote nanu ti mwa mbote ape mwa numéro de contact. Moi napesi bambote en tant que bato na ngai ya mikili, Vali Lukusa Deluxe, mobali tembe na kati ya mikili ya Panama wana, masanga kanga kif kimfuta, les amis d'enfance, bamasa na nga bina bayebi ya Rodriguez na Londres, mama na mbila vie na ngai ya ntongo, mwana poto ya ntongo makasi. To napesi bambote mama sanga, mami Kayembe, Eveline Mulanga wetu, manager privé à la peau blanche, Mireli Tabu ya Mbiji taille acoustique. Donc wana base na ngai MC Panda, basoda na ngai bazali, bamasa secrétaire na ngai MC Panda azali, donc bambila bazali, on est ensemble. Donc nazali nazobanda répétition na travailler pour na représenter disque na ngai na live. Donc na siège na nga na Kitambo, naza na no comments, bana Kitambo bayebi no comments eza na Kitambo. Na mpe na siège mosusu sur bayaka wana Espace FM. Donc naza wana vraiment. Donc tozobosser au four au moulin puisque na représenter disque kala te. Donc napesi numéro de contact na ngai eza plus 243 85 420 81 45, 85 420 81 45. Wana ozwi nga mbala moko. Eza sur WhatsApp, chaîne YouTube eza soki obeti Souve Machuda TV, omona clip na nga moko eza wana ya Waniko. Donc biloko ezali. Donc nasala nini ye ngai mokili elukeli ngai nde makambo nakende wapi mama lolo ekozoba na ngai moko enawanga na bana ye makila na ngai oyo mpenza ngai ye i ngai ye i mpo nayembaka na kokamwa esalama te, chanteur nakoyemba na étonnement. Donc makambo tu na kati. Merci beaucoup. Ba je salue aussi bakulutu ya biso ya presse, Ken Piana Makizembe, pourquoi pas aussi à Martin Yengi, double vitesse, double vitesse, pourquoi pas aussi à les vieux Combo Kimi, pourquoi pas aussi à maman Jackie Taboya, maman chérie JB Piana, ya ba maman tout Nicolas Azo ça va séjour na Luanda, pourquoi pas aussi à Nana Liba ya mwasi kitoko, la couleur d'origine à casse ya Paris, mère de mère, tozongisaka na biso mère de mère, les boss Thierry Chako Omokoko, les mikisa qui se respectent, mokonzi ya héros boss, tozongisaka masolo ndenge ezalaka boma moto. Vraiment je salue ma grande sœur ya Sophie Lalu na kati ya Paris, Roger Lalu na kati ya Paris, ma tante Pamela Tounwanga. Donc boza wana partout partout, Balinda Lwaka na kati ya Amérique, mama Claudine La Grâce depuis London. Et je salue aussi, napesi merci d'abord na place na biso bapesi biso, Dance Boutique babi a espace. Donc makambo ya Londres, a bilanga ya bana London, bolingi bolata bien, bozala bozala chic chic, bolataka boyima lokwa bato baza na kati ya poto. Donc bokota mpena awa na espace na biso Dance Boutique, ezaka précisément na Kitambo Vélodrome, direction. En tout cas Aigle na okata o te, bolimbisi mpe nabalaki émission, nazaka na lunette, donc je m'excuse hein. Donc bolimbisa bato balandaki biso, elobeli soki mabe to malamu. Donc naza moto, donc c'est ça éducation nanga, c'est mon éducation. So nabaki mabe, baye babetiki baku bacomprendre mabango ezalaka mwa brikandela po eza makambo wana eyaka bongo. Sikoyo na osenga bopesanga eloko mwa suka lokota mpata po disque na ngai eza na chambre na kati lokota mpata. Après napesa mpe nafula mpe chaîne. Na désannoncer na ngai. Donc merci beaucoup à toi Kevin Mohamed te tozanzoka nga na otema Kevin Mohamed, mon confrère, et merci aussi à toi Roméo derrière Bilili et aussi à notre champion, champion lourd. Donc yeso meki abamema yo likolo likolo. Donc quant à moi et après je vous dis ciao. Na tiki artiste abeta mo lor moko moke et puis lokota mpata ezalaka gu, ezalaka gu, ezalaka gu, ezalaka gu, vrai chéri olokota mpata, olokota mpata, onazwa direction emwa direction badobodisa yolokota mpata, yo lokoti mpato yo nakodisa tout droit et la position, elle est perpendiculaire. Ye jamais suspendu au plafond en pliant et en courbant, en entrant et olokota mpata. Yango wana, merci beaucoup bana mikili. Chaîne na biso komo ezokima nga, chaîne na biso Congo Source TV, les boss, les boss na biso Jires Mboni. Donc le seul qui nous reste, boss, toza na nsima na yo mpo na chaîne oyo. Vraiment tosentir qualité, filtrage ya image, journaliste, le réalisateur, en tout cas koloba eza te, caméraman. Donc mosala kitoko, boss. Toza wana, tozolelaka, botya biso maboko, baartiste, ndenge bosala. Merci beaucoup. Champion lourd ne tombera jamais dit, on est ensemble.